Bonjour fidèles téléspectateurs, ravi de vous savoir très nombreux branchants ces net moments sur Eco RDC, votre mbinga de chaîne. Le Eco RDC toujours on a pour lancer Sabino vraiment le lot to décider ko yamba pour nabino artiste nabino obomona qui vraiment na télé réalité obomona qui na elubu ya bastar le lot to yeux vraiment na compte il y a elubu ya bikolo émission oyo et permettra à ce que artiste nabino balambela biso biloko ya ba tribu na bango. Donc les lots to yambi lisusu pour nabino Christian Shoga yenda zali vraiment invité du jour nanga naza déjà na kati ya lopango pas bakoko na bango parce que yemo pas prometa ki biso que akosa vraiment elubu ya bikolo et pai ya bakoko na donc na source esika vraiment ya kole esika vraiment ya botama esika oyo wapi yemo pena bi banzunga bakoko na bango bakoma ba kombo na yemo ka lobaki penza yemo ka kolobango lisusu donc naza déjà awa na Kasavu boya adresse to bombi kaka ndenge ezalaka donc tozokota tozokota déjà pour tous artistes na biso Christian Shoga artiste na bino obolingaka obo préféra vraiment le lubu ya ba elubu ya bikolo ezo yamba po na bino Christian Shoga ala mbela biso elubu ya ekolo na ye. Bonjour artiste. Bonjour Miss Mongo. Nabi ke bizo bato bele va sepe nango mita lutete mita sepe nango tout artiste vraiment en pleine méditation artiste autant à la Bible. Ouais, n'attend la Bible trop, n'attend vraiment la Bible parce que on a aussi un groupe chrétien évangéliste esprit chrétien ça n'engaille toujours même dans musala to sala et c'est la spiritualité moko et bombayo alors mi subana ligne na balanda bengaza toujours pas tata nkolo dépend à abattre langai abattre libota langai asunga surtout azala na protection, c'est-à-dire le meilleur protecteur sur le bon Dieu. Voilà. Merci artiste, je sais pas si tu as ma place pour nous recevoir. Tu sais pas ba koko tu as penza na source et sika pi Christian Shoga a botama a kolela. Donc voilà, tu as penza awa. Et pas ya ba koko ya Christian Shoga, sika pi Christian Shoga a kolela, sika pi Christian Shoga anguluma a sakana. Christian Shoga, bonne santé. Ouais, santé, ça va par la grâce de Dieu. Tous allés pour Zambazo battre la biso, pour rendre toujours la gloire à quoi. Parce que ming tous allés qui n'ont pas joué grâce au thé, on a tous joué. À ça qui accident mon père mon nez, Nzamba battre la ngai, abattre la kingai. Dire faut que nous sakaye. Ou ils a armé nanga. Na boss n'a qu'un dernier pas qu'on a biso. Tant à ça qui déménagement. Abilo on a monsieur Zaki awa alors tant na bosana ya bombe la kinga ile na yofana na ye awa pona elubu ya bikolo abimba la moko abina ngai osiki munduki na yo pona nini faut sala erne so tambola na munduki na na bina ba expliquer bité faut sala munduki na yango moni na vandi lokwa bozui pe moi retard mokene na va na notanga na ba verser na natanga. Christian Shoga to beta moi lisolo muke na télé réalité salaki ne lubi ya ba star ona yambaki yo kibisa biso na ba retomber ya ba émission surtout au sali nini susu ya sika eye et pas ya Christian Shoga o ezaki te après kaka asala ba émission na nini pendant Christian Shoga ko lobaka na bénéficier na ba émission oyo na salaki na Eco RDC. D'abord on peut ça merci na Eco RDC. Na moni que chaîne moi a suivi ma casse na perdai ba contact ya ba mususu mais à travers Eco batunangai balukanga bamonanga soute ba bandeni ba zolanga li soute parce que na milieu na biso nezalaka na mona ba benga lem subutu na besoin numéro Shoga boy mutatse na down na pesa te na ngote ça dure batunanga vraiment bazongi vraiment ebelé na bakisi sous ba relation mususu na batu mususu balinganga trop surtout tant on atali télé réalité na ba commentaire bazongi singa na moni que vraiment nazaka na ba fan na ngai je peux me zongi singa na ba leçon de Jésus, me zongi singa na ba film ba papa ngwasa, me zongi singa na ba somo, c'est-à-dire na sepeli na mutu na mabe na ngai mais à 100% na moni ba tu ba pesinga ba félicitations, ba sepeli na ndaku surtout na télé réalité na lubu ya ba star kutu ba lubi na nga non. Kuna ki fumba boto ba bi na ngai eloko to linga pa na yo. Olinga plus qualité, olinga ko perdre elo moroté, c'est-à-dire courage surtout na elubu ya ba star bazwaki fumbo ya boto. Ba te belé ba yeba ko lamba fumbo ya boto te. Ba boto te pesi nga kombo pona par rapport mais fumbo apena ke non
na lamba on a stilo na lamba qui on a bato mingi ba lamba bongote na muzu ba appel ya uti ba Tunisie sermo kala to solane kala Judith Gonago na pesembo te ba Erika Glen la Brazzavilloise ya Sam Fernando Bobet Sam ça dit bato belé ba venanga dudu makangila ba nono makangila kulutu nanga ade sala kutu asala ya sepela qui surtout na témoignage on appelle ça qui pour na dire pour ebele ba bobo ça na source yo na baki ne lubu ya ekolo il faut na zonga na source banzungo bakoko na biso babota koko na biso batika banzungo ngo ezala kaka siko kofi utayemba te banzungo akala elambaka ba super bien yango siko ngape na epena ko pona la mande super bien na nzungo akala. Ok, merci artiste. Voilà, toujours continue toujours na star Nabino, toujours continue vraiment la star Nabino Bolingaka, star Nabino Christian Shoga ah c'est Sabino vraiment là ba film bo c'est là nae et puis bon mona ki na télé réalité ndenge nini avivaka et bon mona ki lisusu na lubu ya ba star ndenge na lamba ki vraiment fumbo ya boto mais cette fois-ci ils allaient vraiment lubu ya bikolo ils en a pour na redécouvrir vraiment eloko nini oh Christian Shoga balia kana ekolo na bango Christian Shoga oza muta ekolo nini biso bangala ngombe précis c'est-à-dire ngombe ya lisala ngomba to botami awa na koko na biso na koli awa na koko bangala nyonso batu bayibi biloko ya bangala balambaka mais ça dépend loboko na loboko ndenge elambaka normalement lelo na ngana lamba vraiment mosaka na nyamazamba du air ya je suis moins retard surtout pour na équipe technique et je moi retard mokié par rapport et on a tellement na prometa qui na rolamba lelo na monike te ngana lamba ngando pour tellement mi ngando na lamba toujours na mosaka on mbila ko tokisa mbila le temps au tout mbila au récupérer mafuta on a nion so récupérer tout on a 0 r robet la biso yango moni na lobike na sepelisata batu na mosombo Mosombo sundeni Christian Shoga yoka bakombozo bimisela ngami talutete yoka bakombozo bima awa te mosombo zambisa mai bat bayibi mosombo ça dure ya mbisa mai to sala ngo kaka pona ekolo bazwini bazwa pena makemba bazwi makemba c'est fini bango ya lituma ya kotokisa ya forme nini total la air to kotokisa yango total la air ce qui lumière du jour est normal to tout yango ce ça normal te to keno kaka bunda nango ya tokisa to bunda nango mais l'essentiel bat bana bezo ba mona épice nyo Christian kotia na elubu ya ekolo po zambisa mai mbisa mai zara na zei mingi ozomona c'est-à-dire pona kolongola zei wana osala nini pona épice ekota olamba ngo parce que voilà dans ce sens voilà c'est-à-dire il faut bato bayeba raté bayeba o bayeba kolamba te bayeba même na déjà bateau baïbo lamba na vanda na bango ba Sephora Bialouse na PC mbote Sephora Bialouse petit frère na mo pe propre ya en Allemagne fiston Kouama de Mobala Olga Dakosa ana restaurant ozo comprendre ba na restaurant en Allemagne so na mushingle ba so apango wana ça dure yé pas la mara danger ozo mona lam supelo biso na mboka moboye na moni ke RSI maintenant témoin na robeta pe restaurant nga ya na grave te na mona doué na mamba nzungu donc yo vraiment c'est grand nzungu pour na bi c'est grand nzungu mais na ba garçon théâtre mutu oyo asa diable na mamba olamba fisson sai imta pesa biso susu motiva biso na pakalo ipala mbaka bien a motiva biso lisusu na makambo ya kolamba ça dit faut koyeba kolamba si tu biso te voyagera mingi OK ko banoliaka ba KFC na ba McDo te faut kolia pe na ndenge ekolo quoi. Ok, merci beaucoup Christian Shoga. Voilà, tozara un artiste Nabino au Bolinga Christian Shoga donc lelo. Alors là, mais vraiment kanema lobi pour na bossa ni ko tukomba ambition. Monsombo. Voilà, surtout biso na elubu ya bikolo, tozana ma particularité na biso. Na elubu ya bastar to pesa $20. L'artiste na biso to na invité na biso, mais na elubu ya bikolo to pesa $30. Pour te dire que blora bikolo les aramo un peu rare et puis aramo primo roi likolo. Yango nazo remettre au $30. Yango yo artiste a dit $30 na ye ils a bien mibale na katia $30 na ye ya kosomba bilia oyo ya ekolo na bango biloko ya ekolo na bango de to lo ba Kinshasa. Artiste
nini o vraiment zo promettre na public na yo o ba tala yo nini bazela est-ce que ba sous sauce koleka o to mona ki ne lubu ya ba star to refuter na l'artiste qu'est-ce que je peux dire na public na o ba tala biso hein non tellement déjà dans télé réalité ba qui de cité na elubu ya ba star bazaki de cité ba te belé ba se peli surtout pour na ba te belé ba ba olamba fumbo na ndinga te taka na bina bino na facilité na bi monsombo ça dit olamba monsombo za mbisa mai toye baka nento ni sango na ndenge po safu eza standard ya lokwa bazoka eza ekipano ekolo totebi keza ya bakongo mais lelo koma lokwa safu ba koma mwa koma na mwa eloko mo na kati ya lolemo ya batu ozomona mulu bakuta olia limbondo mbwa komo lia bazoka kongo c'est comme na obongo mais safu pe ekota na be ekolo nyonso voilà na bamboka nyonso pe sota na bambanda ka omona nzeta safu pe zali a dire que non safu eza sans frontières moi safu eza ngate na mbisa mai na biso te salaki ndeki te salaki ndeki yaki pona fumbo boto sikolo kwa to lamba pena mbisi ya mai nga ya etan oyo bo sala moi mwana obo bo sala moi so bo pona niko pesa echa merci beaucoup toi vraiment to gagner temps hein quand on va to gagner vraiment tant que les marchés tout un artiste on somme vraiment mbisi ya mai c'est-à-dire l'invité n'a pas voyé belé tu as un baiser du temoka nous poussons à table moi ça va dire héritier héritier à votre terre yo mais socket oh tout ce qui a marché peut-être ah papa ya trop quand il boit ça yo ça mais pas si on va dire que bandar de ça na nini ko ta porta ya non la coupe na porta ya oh tout bien non ana che 12 000 kako on kakolo bien ngala te on filmema wa filma o bien aboni bonga ça combien abo ya mbongo tele ba mbongo sana ngola mabe bakabola on na pesa okabali katikati va filmer te oza combien de poissons c'est toi qui en a malé oza combien de poissons pe ngora mba to komana te yedi boyo ki anga pe no yoki lo anga gaje zan oza combien de poissons et kaka ya 7 la te posa ni kola mobile la solo soit à 4 c'est et ya ko nyoba ngata na 4 tala te tana 4 ça l'interrompt après le roman na mopongo nde tosombi mopongo kosa ezaka nyonso mbisa mai eza ekolo na biso na ngala tosomaka mopongo bomwane baapoli na okako baapoli na ye ya Lioni ya Lioni ya Lioni ya Lioni tala kaka masa za bisiati atozala nakota na photo champion nakota
Na mutu azozwa foto yango soki ndenge soki lisese soki foto omoni bamama bamololiga quand même, moi, si je veux le voilà comme porter. Maquet marrant. Il y a 4000. Filmé, mais on a filmé ça. Oh, Nanité. Queens. Filmé. Il y a 4000. Queens au pôle. Il y a 4000. Oui, il y a bien ça. Et là, si on voit comment ça a un thème fort. C'est qui ça? Les histoires. Comment on peut faire va pas bataille tout. Maman, tu as une puissance de ça vraiment orange. Artiste la soupe au combat, donc voilà, toi tu déjà marché. En plus, il faut Nicolas Matindoki, il faut pas un artiste comme arabe. Non, les gens là sont là quand même pour la propre parce que ça est lourd parce que baota là. To boy qu'est-ce que ça là? C'est-à-dire pour la traque, non? On termine la propriété, on a propriété. Ah, mais pas de propriétaire. Pour la coco. D'ailleurs, bon, tamela awa. Botami awa. Banda pour moi. Donc biso kuti banda pour sali 70 ans. Est-ce que tu n'as pas pour la biso vérité? Pourquoi ça parce que biso tout monde a fait coco. Pour habiter sur le mascola pour tenir à la caille. Et voilà, déjà bêta qui on a télé réalité. La télé réalité déjà bêta qui on. Voilà. Donc voilà, c'est vraiment ça. On a mode awa. Les tout cas déjà les babés en babola. Les autres pays là déjà. Voilà. Oui, ils ont la peine propre quoi. Avec avant la banda, on a toujours ouais, parce que c'est pas poli. C'est pas poli, et ça peut bien fait. Alors on a un câble là. Après, on a fait Bible à côté. toujours on a Azoaka, maï, tu vois, c'est maï boy. Est-ce que je peux aider artiste téléphone des beaux beto hein. Il faut soigner ma beaucoup parce que tout le monde a banzela na wenzo na bambote ba bonjour. Surtout t'es mis trop hein na bambote. Bonjour wana. Ça là vraiment bien. Voilà. Donc on connaît l'oubli à bicolo donc le comment c'est un biso là mais la biso vraiment mon pongo hein. Ouais mon pongo. Pongo voilà. Nous sommes dans besoin, ils ont été
céleri. Na céleri, piment na ngai toujours. Ah bah biloko artiste auto somba na marché quoi na gambela. Naza na tomate na ngai ya mbuma. OK. Naza na oignon. De poser non assez hein, ça pose pas de problème. Voilà. Ana oignon na ngai. Naza na kibe na nga. Kibe crevette. Naza na ail na nga. Muscade à poussière. Muscade à poussière. Naza na huile na nga. Huile yango yo. Naza na makemba. Komete batu vraiment makemba. Makemba. Pena mon pongo makemba pena pembeni. Je suis vraiment makemba. Mita lutete makemba yo linga yango yo Elvis Mabanda. Misa quoi? Makemba ngo yango. Si makemba ngo yango. Wangala yango yo. Naza na nabaki safa ko sanga te pona crèche eningisa. Mais yo olingi trop safa ko za pe ko tabangu pied tonde. Safa na biso za na école te. Na ko bazuka. Ya na école te. Na pongo nga. En fait, j'aurais préféré que oh bana au là quand tablier posé on est posé on rappelle dans autres. OK. Tablier on a mon acquis quelque part. Ah OK, na idée. Voilà. C'est ça. Oh là. Baïda kaka. Ah, école lelo échanger. Lelo to ena oyo taka biso. Lelo wa. Eko zanga te ata soki ya eko ezate. Na moloka boss gentil boss amta ya imane. Ya Elvis Mabanza, ya Sony hein? Sony Mabanza. Akata vraiment elubu ya bikolo. Elubu ya bikolo avec votre artiste Christian Shoga. Christian Shoga, au moins qu'il y a une télé-réalité, au moins qu'il y a une elubu ya bastar, le vraiment elubu ya bikolo to lia mon pongo. Hein? To lia mon pongo na makemba. Accompagné moi quoi na pembeni encore pas linga safu mwa ndambu. Tout le monde appelle artiste nenga la martine et lubu pene bikolo na bango donc et quoi RDC kamé tout le bar tout ça toujours là pour nous servir bino toujours là pour nous répondre vraiment na exigence na bino tout là toujours là pour na bino et les lo vraiment mingi ka Christian Shoga mingi bubu ya bikolo mingi pendande to lo bela pendande mon pongo to ko lo bela pendande makema o artiste la sazo la bela biso ko présenter biso bilo ko so tenga tu ko présenter tout la sikoyo akobana na nini kwa suka na artiste na moi bilo ko tu déjà à table akobana sikoyo na nini mona mona zo suka mon pongo mais ko expliquer biso bilo ko no surtout do ça la poto comprendre mais ngai na mona ki o bande ko lo ba mingi na yoka ki o bande ko lo ba ke o sela ba nzungu akoko ba nzungu pa koko pe na moni o présenter nga pata nzungu te nzungu ndeza boye ekoli eza ba agini so yo déjà so ba mona dan nzungu ekoli yango na mona komi a on dirait globus tala na osenango nzungu basula déjà ça déjà nzungu mo boye bamba ça et sali trop eza pena nzungu oyo déjà uniquement ilamba ambisa mai kito o ba série wana wa bana ba série biso dokola nzungu ezaka série dini banzungu ebima bana bengo 555 banzungu to ebima 555 ko na biso mango à l'époque na tili les a déjà ba mona ana yo ki mambangu ki mambangu ko ezaka déjà ya ba ngo chantier ezaka inachevé pena le pona wa mona de kondi nalamba nano naza concentré moto tala tout le monde na mon pongo pena ndenge ko to gagner pena temps entre temps pena artiste ça sukola tout tala biso ko sukola combien de fois to ba osala ngo ye moko e to pa osala ngo ndanga sala ki biso na elubu ya ba star to tala kaka Mama Bayaya Balek, site ligne internet Botala. Conception ya boss Jean Chibo Chihuahua. Bana
Kinshasa, you know what it is. America, Europa, you better tune in. You better catch that good news on time. Without Molema, Fanika Dalea, we don't need no fake news. Then you're 4x4 de la presse congolaise, verdict, your goddamn thing is good. Nasananga kotoyo Asango ya Kongo elalaka na Eko RDC kotoyo Boss Jean Chiboti Wabwa tokomema bango kaka tokenela bango kaka boya tokonyata bango kaka boya tokopina bango kaka boya tokokimisa bango kaka boya umela yoyo Eko RDC umela yoyo Boss Jean Chiboti Wabwa umela yoyo Eko RDC umela yoyo Bossa Chibochi Babwa Mama Bonheur Salaka Kawana Pour Eko RDC Yango Ndemaka c'est la classe et la différence Amama Yaka Kotala Émission na bino yango Elobo ya basta Amama Yaka Kotala Émission na bino yango Na ndenge ya télé-réalité Amama Eko RDC On a comme une séance ça tomate parce que awa nawela plus beaucoup temps. Voilà, temps parce que le lot éco et moi retard. Yango na ça la vite fait avant Moulili écota. C'est-à-dire on a comme une séance tomate non. Moi déjà awa mopongo déjà bien là déjà le soignant qui toro déjà na rata mai et ça non na biga tout bazala sokola mbisa mai omona ono chauffer na mai pona sopela on mbisa mai pepa sopela on mai biso tozo kola totande koko na biso bande kolamba jamais totika mona sopeli mbisa mai mbisi ya mobesu surtout vraiment mbisa mai a sopela ye mai ya moto. C'est-à-dire, si on peut les mains à moto, les temps là, on a moto, on a sur un zungu, à combien poto. Voilà. Donc, les acabouins, tu en as un maïbo, au saisonnier. Mbiso va sopela mingi maï à moto, les ambitions à couper na formol. On va bomber na formol pour nous la formol, ou on a zeya formol de moto zaramakasi. Voilà, si on sopela les maï, à perdre goût. Au moins, à perdre qualité, à perdre goût na et on a vraiment. Voilà. Ok, artiste, on a un tomate déjà sur kati déjà propre. On a un peu à oignon, après tout bandana. Là si ça nan ko si ça non séance ya épices, on a si ça presque tomate na moto. Et ça et loko moko e ou melaté. Ça dit open ba ba oliango rapide. Dans moins d'une heure déjà. Dans 1 heure du temps déjà, tu aussi ça nyonso. Ok, merci. Tout ce qui est l'artiste, on a le temps vraiment. Alamba, ça a épices rapidement. Entre temps, moi j'en profite pour dire un grand merci. Nabao Yanga, Bato Basute Nanga. Vraiment là, je vois mon boss Jean Chibotubo. Papa, merci beaucoup. Et merci à toi, Elvis Mabanda. Merci à toi, Sony. Il y a Sony. Hein, Sony Mabanda depuis Bruxelles, voilà. Et un grand merci aussi à toi, Mita Loutete de Bundes depuis Arène. Des gros bisous et joyeux anniversaire à ma petite chérie. Ah, malgré qu'on qui m'y met, il y a mon cahier. En Belgique, on a fait un miracle en Belgique, Mbote Belé. Il passe parmi les balambara danger, parmi les artistes, na moni Jeti Bilomba, na Belgique, on a maman Nounou Bofale, Mbote Nayo. Erika Glenn, Bobette Sam, Fernando Bambote Ebele vraiment. Sephora Bialousse dans London. Voilà. Voilà, artiste, nous n'a rien à dire, rien à commenter. Donc nous avons vraiment ici, n'habite ceux qui cameraman n'anga kukuza d'accord n'anga zulanga déjà ba image ambitieux on a vraiment il y a mon pongo bateau balia ambisi ba ebi mon pongo ils arandengeni donc le grand A bilo rono yo lingara yango yo mon pongo accompagné na makemba donc le lopena tous amis mingi Équateur mingi penza ba côté ba la miss mongo mingi côté ba Bob Molema donc le lopena to kolia pena mbisi zawana abimusa plus goût ya liboka nzungu. Abisa goût à liboka nzungu. Voilà. Parce que toi ma casse parce que tout le monde a qu'on a biso lamba trop. Alamba. Et lamba voilà siko ba barrière qu'on a biso balambela nini banzungu oyo ba batu moko bango pe ba ye ba bi mo na biso ko échouer. Il faut bango pe ba
na kibokoko quoi. Bokoko aussi existe hein. Vous avez bino mo esale lelo. Na ekate lelo. Hein? Ya prince. Basala kaka. Wana cousin nga propre comme na prince Manoka. Na profiter pe na pesa Oriane Manoka bambote belé, Adèle Manoka tante nga propre, tante Chantal Manoka bambote belé azape na Kinshasa, Emeraude Ngizulu. Emeraude Ngizulu bambote belé, mona ya grand star na biso pe ya Congo fond Fodemo Lokai. C'est-à-dire voilà, nous allons concentrer na biloko. Artiste no kita zoka, hein, toi c'est vraiment artiste temps penza, n'importe cameraman nanga sokoza d'accord nanga azela nga pena ba image ningi pena Shoga Christian Shoga okata pena ba onyo donc au moins que mutu mora mesana pena na mambo lambo à part pena ko la comédien à part mamba CP ça na télé azora pe temps ya osala pe cuisine ya ko lamba pe lokola batunyo surtout et ozape bien na ba mibali boye ko la ka bon soki le mama beli au sandeni. Kaka. Un grand merci vraiment à toi, à celui qu'on appelle Yannick Kimbuta, mon vieux. Hein, pourquoi pas à toi, Jabi Youla, mon vieux de longue date. Hein, un grand merci à toi. Un grand merci à tous les amis de Yannick Kimbuta. Hein, Babi, le jeune patron Yannick Kimbuta. Hein, tout ce qui est vraiment artiste, c'est notre temps à l'amba. On t'entend à peine à maka quand zalaka. Ah, na tie céleri na ail. Yango eza épice oyo kota. Na kati ya sauce oyo na sala ya pona misa na biso. Mapongo abi opena na goût na ina saveur na yo. Eza juste kaza ail na juste ail kana Wani aka pona opesa épice pona opesa ka nini eza ba épice là o na dola mbila mbisa na mai na ibu ya likolo na biso na biloko na biso ya bangala ezala moto zo na mote ba épice ebele ebele te na biso ko pola moka bio nde makasi na biso ne bio nde makasi voilà quoi biso ne bio Comment il va couper bangalo mona ana 84 azaka makasi. Leti kwa nana âge 84. Ana âge 84. Banda kunesali 70 ans. Donc c'est que après ça bango par exemple ndako lopango oyo eza pango ya mama na bango plus bango awa ali voilà quoi lopango sisa tuna kaka na nda mabini ya nini na matisi nzungu na moto pona bandi sikoyo moi c'est ça ni ya ukalinga ya ukalinga ya usala sikoyo sauce na ngai ya usala sauce na ngai na nzungu abenga ngo pesa ka kombo mo boy joano na nini oza ba nde balobaki nde bakofia yemba banzungwa kala elambaka basupa bien yango yo naozela mai oyo natiaki nzungu teme ezalaki na mai naozela ekakokoma na sec apres natie huile nanga anatanda mpe nzungu echauffe mwa ndambo ntango naotia kaka huile nanga mbala moko aumela te po abela nasala sauce na ngai. C'est bon déjà. Quand ça huile vraiment mingi te yango huile kaka ya osalela juste sauce. Quand ça vraiment mingi te maman na copie babi batala ka ndeni balamba donc mon pongo voilà tozela huile na biso ebela ekosola mobeso elongwa après nde si eza sola mobeso taso natie siko kosentir ke non aka na solo moko boye alors soki esola nde mobeso esili abeli après sikoyo nazwi matungulu na ngai nabandi na matungulu na nga nabelisi matungulu après
naie na tomate natie likolo na onde ezala kaka na balusi après natie baépice nanga nyonso ekoki na kati soki baépice nyonso ekoki nayoki mpenaki sauce nanga ebeli nde naozwa sikoyo mopongo na ngai nakokotisa na kati ya nzungu ntango nakokotisa na kati ya nzungu wana apres na bakisi mai kaka mokie tozeli kaka avandisa bino mo boyoka kaka adioka biso lokolo awa lelo namoni bière eza te ekoki kozala to ekozala te jour tomelaki yango mpona température namoni déjà moi epesi moi déjà ekiti yango ntango mosusu la tobanda kolia motu na moto azalaka na eloko nde amelaka ata 20 bali motu mosusu amela aliaka nayoki mafuta ebimisi mwa solo nde olobaki soki bato bakomi misu baliaka aomela mwa 20 mosusu baliaka aomela mwa mai na ye nde papa koba nayebi ke amelaka mai abeli achauffe vraiment makasi so na bino atia ye na tie mbala moko bongo moni dekomilikana esei nayeba voilà achauffe mwa makasi fo ozela ye asefadi mwa moke kaka Comment déjà coach dans la pointe, à hauteur là, comment? Coco ya ba coco na biso quoi, pour ne pas seulement dire coco ya ba shoga, coco na biso. Coco mbote na yo lo sako coco. Mbote na yo. Lo sako coco. Lo sako ngamo. Yaza ngombe. Yo na awala ko bakata. Mais malgré hier atamboli bamboka belé hein. Atamboli ba province ebelé. Et puis atamboli ba province. La province atamboli talaka ya vandi na Kikwiti, ayebi Mwanda, atambola ba Kongo Mobimba, ayebi ba Lisala Ngomba, ba Mbandaka, sali mombongo ebelé. Donc on peut vraiment mon pongo pro hein. Oh, yebu nazana bo coach nan yende coach. Bo pono yeba to yeba ngopana. On a pas na yende coach. Asko na yena ainanga nasi. Voilà. Qui est? Vraiment le quoi on a lamba na makala, il faut vraiment makala ezala vraiment mingi. Il faut vraiment makala ezala mingi. Voilà. Un jour qui va là dans les bons. Le jour qui vous n'en a pas, la pointe. Jimbo crevettes. Voilà quoi que ça a nuance. Voilà. Patrick Tango yekolaka. Patrick Tango yekolaka kolamba. Au mon artiste n'est pas là. Coco. Tourner, pardon. Oui. Alors, la petite casco sauce là. Abela, il faut la finir ici. Qui est
on a stoppé bon côté. Il faut avoir confiance, il faut mettre sur darda. On a confiance là ya pima. Pima nanga. On lié. Hein? On li pima nanga. Soupir oyo nabaki na regarder surtout pona ba verre pona yende mutu akota na kati ya nini na kati ya litumba na biso na kati ya miss na biso ya mai faut sukola vraiment bien na ebike batebele ba okena mababa aso simba pilipili bona maboko alors faut nika ebe banika ina ni kwate faut nika kana maboko Puis on a d'ailleurs il y a coquille déjà pour qu'on boit na casse attendez on a ça on va part oh je suppose il y a pourquoi oh na salela kiango bepis il faut na soukola liboka na ngai po pasola ba céleri ba nini on est kota na pilipili en Afrique du Sud et belé bozana boy ba olamba te o ba repa monsieur lamba en Afrique du Sud wana camarade na moi ya mona ndako na ye repa mo lambela ngoya nga na obeta mbika mbika onini sa nini mbika oni maki na pisha abia beti mbika to meka gwango benga mema ya eza nini nyoso aka kozanga ko yeba olamba pour passer vraiment du bon champagne overdose champagne overdose bambote belé na Cape Town kuna vena ngai ndaba koda mboka bambote belé bana lisalanya sur la petite bino bambote ba vena nga dudu makangila ve Charles Tenda bambote belé vena nga Flavie ya panda bambote belé place aux ali bambote belé na yo dans une appel na yo vraiment bambote belé na bino aujourd'hui temps vraiment ya Hollanda ngai bo sepeli bo pesinga ba remarque ba félicitations merci Nabino à le boss Jean Thibault Yemoko na kasel wa ba kosa ba pesa na bambongo te ba fentara to ba na ba pesa ka mbongo so pour muto alamba malgré bo matana yo c'est vraiment très important pimao afa passer dans l'excès no pilipili ndenge nini batutela yango po iza na saveur ya elengi na otsa oignon nga na kati ya pima na otuta epe na mwanda mwa ai o Alexa fufu kio et puis on peut l'équiper atike susu abela tard pendant 5 minutes après na zuma pongo nanga atina oh set de table ça que vraiment militaire oh ya ramadi pour les amis na tout dans style oyo pardon na ndela no biloko nanga ah te nas a sauce bela après c'est dit voilà sauce là déjà voilà dans les bons
sauce sanga déjà c'est bon. Nakemba na vingi sanga. Mais na komo tsa mopango nanga na kati ya sauce. Aza neuf. Si mopango nanga kati. Après, on va balola. Non, mouda bomoni déjà. Moi déjà. C'est déjà formé. Oui, bah kolamba ça avant nazongisa ye na moto nazwina mai nanga mpona tia ye mai me mai mingi te moke kaka mai mingi te kombisa bela nazongisi ye na moto nazongisi mokongo na moto nazwi mai nanga nabandi kotia ye mpo mbisi mpe malgré sauce nanga déjà beli na mpe na besoin mpe mbisi mpe abela voilà nazwi mungu nanga naotia mingi te parce que bato baladi bakomi trop nakoki kotia jamais mungu ebele mungu kaka mokie po tellement aza mbisi akozala mpe mai te ota mwa mungu amokie kaka voilà ala aye nawendi ye aloni mokongo nanga mosuki azwa espace akota c'est bon. Allez, nazui mon finuku nanga nazo finika mopongo nanga siko po abela. Merci. Ah. La séance ngai ya makemba. Ça c'est mon cousin ça ko yedenga pour na air. Pour na air. Na makambo fo yeba meilleur cuisinier dans le monde des abats balai au ticket là vraiment temps avec vraiment chaud on a air en tout cas boss Jean Thibault et quoi qui toque au maire état eleki Miss Mongo c'est-à-dire félicitations pour la moussala. Félicitations, Zamba Pambolayo. Et nous avons malamu ebundisa makaka. Tout le monde vous a dit que ma Christine Touro Shogaimo. Et ça Shogaimo comme bête matimba. Ma moi pas là on peut belé parce que ya comment on sent ni pamba passer batu nyonso baza caméra da isenga ye ani mutakwanga so lo batu koli na ngone to kokena ya batu so baza na bakola na fufu ama bina mbisa dia ya boto boy sama ya boy nani boto est-ce que c'est un peu on a besoin de rapidité plus de rapidité pour
Il y a Gilemba la Tamboué, en Afrique, ici, dans Johannesburg. Maître Gueda. Maître Gueda, Bambote Belé, Semi, le scénario. Dans le Bumbashi, Jean Kassoussou, la Kili, Djomotema, Iska Alenjo. 13 hommes pour tout. Le poumon et l'équipe nationale, la mission à minute sur Bouchaki Tembe, la mission à 13 hommes pour tout. Il y a Edo Pouakaba. Il y a Papi Zagombi, la joyeuse anniversaire. Il y a Papi Zago. Joyeux anniversaire. Mais artiste, l'autre fois, au MITC Combo Tantine, Christine. Ah, Christine, le loup, c'est bien. C'est Christian Choga parce que voilà, il y a des bouts école. Dans votre ballon, il y a des bouts école. Il faut. On va passer en moitié. Vraiment, on va mettre chaud pour attendre. C'est vraiment chaud, mais on va faire et où mais la coupe ici. On a limité comme ça même 30 minutes sans moto. Vous êtes déjà à côté là. On a Ramsès Chika à la mer de Dieu à Brazzaville. Il y a les biloko à boyer. Ah, Michel, on va mettre à mon calou. On va mettre à mon calou. Nous avons mon calouté. Agroprod, hein, le professeur des élèves, Agroprod. Babi Baman, professeur, nous sommes un peu ça fait bien. Azala, on a couvert événement, on a contacté Agroprod. Tout à l'heure, on a fait on passe de l'eau surtout, sinon ils ont bien balayé de l'eau pour la GDT. Voilà, vraiment, ils ont glissé là, mais vraiment tout chaud. Le quoi, toi chaud, le but est que tu laisses ça va te biloga mbesso. Vous avez chaud pour là. Il va mona pour tous les personnes à bateau ba bi ko lambate, ba mona ba piste banini. Mais attends, tu me filmer tes sogi ndenge nini. Mais toi qui as besoin plus ba mona be piso na tsena na miss na biso. Ba mona lento to kusama kemba na biso. Le quoi ata eza muke na ngana tout apé makemba. Na tout si makemba na kati yango na singasuki. Oh. Voilà, ndenge to mona bakoko na biso ba dosa la kala. Donc on a dit tout ma. Elle tout ma parce que tant bobi elubu ekolo. Elubu ekolo fo songa na soux pena taka na yola mambiso na banzungu bakala. Plus de 70 ans donc. Voilà, le bunda kukutu yango ezokola 70 ans. Voilà. Na éviter so basima lelo ya Congo. Ya suna ma niveau oyo. Na éviter quoi. Tala non na ko 70 ans. 70 ans. Na kwa na bomo na wana coach Ibenge ya Christian Choga donc ko na biso nde biso na maman on est tombé na pina donc maman on va sunga na poko na eba ngana eba rata. Et tiens mon mec. Nous les gens à soupe. Ça c'est Marqué mon jaune hein. On peut bien pour la litouma hein. Ah ouais. Il aime bien makasi. Oui, vraiment makasi. Il makemba okela yango wana omoni. Mais bakoko na soba basela o pena mo besu wana penza. Neti koko betela oh koko na biso hein on pena koko na biso donc kande balwara bala mayele bazaka toujours pembeni ya bakoko pour ozora mayele ngalo na yoza bénédiction ya koko donc elubu ya bastar elubu ya bikolo o eza lelo émission na bino et puis c'est vraiment opportunité ya roza pembeni ya koko ko yiba mwa mayele ya koko bete suna mwa lisolo entanta kuna star na biso abongisaka déjà makemba koko ndeti bino nde bolamba so na mimo mpongo na yo bongo bosala ngondeli na makemba kotela mo makemba mobesu ndenge nini ebomaka malamu makemba mobesu na makemba ya kotela osangisi bongo tiki
otuti liboso makemba ya mobeso ntango elingi enemba okamati oyo ya kotela obakisi otuti yango ekomi lituma sikoyo okamati bakataka makemba na mbeli bakataka na singa ya busi oyo ya pembe wana okati yango moko okati bakataka kwanga otina sani ya na kopina boye to na fourchette okati yango okola kwanga okati na fourchette otibu ya lotibu kamati sosuku ayo Coco, dans du tout, mais ça n'a des bons goûts. C'est que Coco, mon sous fait trouver pour ça, c'est tout. Ah, ma casse, c'est ça, du sous-souté. Comment on a âge? On a comme 84. 84, on te ma casse, si vous voulez, Coco. Mais sous cas, on te cueille, hein. Ah, Coco. Mais l'autre, il y a mon pont, on a ma kemba, on a ma bébé. T'es mon exact. Abia la on pona batu nyonso na ba diabétique na bato bazala ba syphilis kabelinga na ngate te ko foliati merci beaucoup Coco voilà on a Coco star na biso Coco kombo na na bosa Munguma Virginie Munguma Virginie Coco la Wina na Willy sous Wina OK merci Coco Coco banga tanzama pambo nazo tango lipambo nazo lipambo liko basenga akate babi lipambo apesa abochi waka ya bona te merci Coco on a été ma sentir de miss maman donc dégâts donc continuer gana artiste na biso makema de ce petit na évite so ma sa artiste expliquer biso na nous wala ma ya nini o check ujama c'est Maya Safu comme déjà on a fait on a sisi déjà on peut toquer hein kolamba facilité hein on a permis de moto tu on a permis la moto il faut otoka ya momoni mavandi tellement elulu tout ça en retard mais tout ça l'effort ya kokisa elubu surtout ya ekolo surtout ekolo na ekolo ya na ndenge na ya olambela biso bambisa ma ezama biloko mo ezana facile vraiment très facile bangala bandiaka pena bio comment on a dire ndenge na lambela on a lambela ngango tina tina épices ebele ba biloko naturel tomate bitungulu céleri ail c'est fini ça dit mon pongo makemba mute ko changa épices makemba épices sont à maille épices sont à maille maille pesa naturel ça dire épices sont à maille et on servir bato na tika ma safu pour safu eza lo momanga iwana kaka esala bien mais nga pa nga suko le dans l'ambimisa ba mona nga pe moi citron zala to bato balinga pe na ndenge na bango akoza pe moi citron c'est na likoloka ya mbisi musuni na ye ana besoin moi nga iwana ekoti pe na suku esala bien c'est à dire eza pe moi bato balinga pe au citron dérangera bango te akosa la pe eloko mais na moi makembe kiti na epe so to ko tala moto mona makemba Makemba artiste à l'ambi donc dans la tête on passer à table si tellement eza makemba ya ko kila makasi faut pas elemba makasi komi pio to ya makasi soki komi pio on peut ko expliquer et comment na makasi moi ba liango ya boye yango moni toza awa so ezaki ya otuta to somba makemba ya mobesu na ya kotela nde osangisi po nde koko expliquer voilà c'est à dire toi na safu na biso kaka safu après bato bameka loboko na ngai surtout piment déjà na tutaki parce que mo benga ngoni piment yango bango ya couleur ya piment nanga c'est le quoi nde baluba mingi balingaka plus boye c'est-à-dire bato baoliango bayoka pena aolia pena piment piment mpe elengi na opesaka eswa mpe moke eswa mpe so pilipili eswite eza pilipili te wana ekomi sauce voilà merci beaucoup tozela vraiment mais ça fait bien tout à ce que le mot pena ninga pour présenter pena ba blog au finara pena tout le monde a mon amour donc ça va bien et le bout ya bikolo et ça quand il a répété le bout ya bikolo émission oyo zo sala que tout découvrir ba bikolo ya artiste na biso tout découvrir ndenge ni balamba na bikolo na bango tene tilelo tozi opportunité ya resola pena Coco ya star na biso maman na biso Virginie Munguma Wina ça dire nga naza Christian Wina
c'est-à-dire bana opé na obota bango tout baza bandoyi na ye bawina voilà ça dit ngana na wina ça veut dire na anglais à vainqueur tous ça ballon c'est vainqueur na mo ko pas tomber na boko ngata na bénédiction si on a déjà au moins na âge na sauf ka misu mais si on t'a dit ma poko ko pas que luka ah mon na ne faut forcément misu ezaki non Zamba la qui non âge poussani déjà a commis ko lemba 84 ans et pesa mili moto nyonso te soki misu ezaki nango bien nga ba no tambola na parce que ya mesana mombongo na ye atambola na ye so misu ka ndem ko compliqué ye moi mketo ebike Zamba ça les grâce parce qu'il y a tamboulé malamu biso ba oyo photo la exemple parce qu'il y a tamboulé malamu 84 aza makasi na ebike Zamba ça les ngolu akokisa 100 ans ou dans 6 ans akokisa 90 âge ya Sarah ya des bénédictions pour moi na moi si dans 10 ans dans 16 ans akokisa 100 ans. OK. Voilà, c'est ça quoi. Biso ce que souhaite na biso ça vraiment chiffre on a c'est pas pour que ça t'a 5 10 ans. Zambe ka zo le kumu. Voilà, tout ça na za ko bakoko nanga. Esika na botami. Nzungu pe na balambela. Bakoko balambela biso neti nzungu pe e umeli. Oh ouais. Oyo. Depuis tous bana bana mikie nzungu banome tant to su banana nzungu bandola baba made sono mono munene même n'habite kokola nzungu pena banda. Voilà, nous sommes arrivés presque à la fin de notre très belle émission Ilubuya Bikolo, émission Nabino. Hein, quand nous avons rappelé vraiment Toyamba qui pour Nabino, artiste comédien Christian Shoga wapi alambeli biso lelo. Hein, mon pongo na makemba ya kutokisa tomoni safu pembeni kwanga pilipili pe ya bien oye moka lobi alambiango donc bino mokande bozomona vraiment Ilubuya Bikolo lelo pende kitaki penda mingi na kati Équateur hein polo penda tout ça penda kota bangala quoi. Et là moi j'en profite pour dire un grand merci à celle qu'on appelle Zulia la baronne depuis Londres hein, des gros bisous à vous et Trisui Chipamba la kati à Paris. Merci na batno surtout oyo bazo continuer vraiment ko soutenir Eco RDC. Merci à toi Willy Mamona. Ah, Mamona na kata Suisse, babi Willy Mamona na kata Suisse ndé makambo, Mireille Mouika na Paris, hein, Mireille Mouika ba gros bisous na yo. Naza déjà un artiste na biso, invité na biso ya lelo vraiment Christian Shoga, voilà pardon, Christian Shoga tozanaï awa a expliqué biso nanu. Ah c'est l'option en résumé nanu, ya bilia oyo biloko ndenge tulobara na Kishasa awa, oya lambeli biso Christian Shoga, tomoni mon pongo awa. N'habite ce qu'on peut présenter biso en auto monde en pena na kata sa ndenge ezali n'habite ce qu'on fongo la par respect par respect ndenge ezalaka yango mopongo la biso surtout hein mopongo yango wana bato bango na dia décor ya soupe na piment bon mopongo na biso elambami na ba épices nini toza na céleri nazwaki ai na biso na céleri na sangisi ensemble na tuti matungulu na tiaki à part tomate na tiaki à part na un peu de kibe pour na mongo ya kibe na biso wana kibe ya crevettes c'est-à-dire jus vraiment ba épices mingi te mopongo na biso ba épices nango po biso bangala tolinga mingi bio yango moni ba papa bangala ba koko bangala bazokola mikweza toujours makasi mopongo na biso za composé na ba épices ekoti na kati toza na oignon, ail, céleri, cube magie, na tomate. C'est-à-dire, oignon. C'est ça, yango qui est composé. Et ici, mon pong on a biso. So tali mon pong on a biso. Azaya opanzanati. C'est-à-dire, bateau balinga vraiment regarder forme parce qu'azambisi yamai. Batou msubalaka. So azumbi sama ya tie na kata nzungu akomi ko balola e o mona mbis à perdre qui est à panzani akomi poto c'est-à-dire batutu ba ko lamba te Christian Shoga la que ça danger maintenant la que keno toyebi ko sala na yebi ko lamba biloko ekolo na biso yangoyo mbisa mai be pise kosi bikota kota to bicarbonate akositi oh nini nini o poussière nini o babenga nini muscade à côté
o muscade ayo sani na kati mbisi o baby sa guna e na huile na biso e salaki sauce voilà puis na makemba makemba ezaki ya kotokisa ezaki ya otokisa za makemba hotela onga na sombaki parce que na yeba ke temps et aux alamukier par rapport que non herbe to bani na bino émission et on a ba le roi bolia makemba ya tige neto sombaki ya kotokisa pona bato ba yeba raté pona kotuta makemba ya bien faut soma makemba ya mobesu na makemba ya hotela ndo sangisi et bimisa makemba ya bien bolia pena lituma voilà na kwanga pona cameraman watu msuba kola na bango na babiloko te ba message na bango ngote voilà c'est-à-dire ba message na ba restaurant mama tondisa libumo we ba restaurant mama tondisa libumo au côté na restaurant mo we ba o makola ndeko na ngati c'est-à-dire restaurant mo abakanga saka farine kama makolo mte mo nzala se merci ouais adi bena oya mama chakamadesu ya combien ya 1000 francs tala sokelo chakamadesu 1000 francs oyebi ba épice e koti na kate sauce ni esala mina chakamadesu wana te ngai na olamba pe elubu ya bekolo musu pe to corriger batu musu ba kosa batu na belubu ya bekolo na bango na promettre batu baluba vrai baluba na olamba la pondu ya mai na sali bango touche pembeni na sali bango ba ope balingaka ndakala na sali bango pe na ndaka parce que na zamakasi na ndakala aussi po na vandi pe na Lubumbashi mwanda na bi ndeni bakalingaka ndakala ndeni basala pe touche pondu ya mai nde baluba basala c'est-à-dire na promettre na bekolo mususu ezate to leki bato mais ko luka ko découvrir mama kamebe parce que na congolais na rosa te na se limiter car wa non ça dit photo yeba bekolo nyonso na namba efumbo eza pona ba Congo do na lambi lubo ekolo na biso lobi na lamba pe pona ba Jean Thibault Chibois yo alors Jean Thibault Chibois bois ça dit Jean Thibault ba mbote belé ça dit na lamba pona bango na bité lubo ba pesa ba $300 wana tumba bikolo na roboma bato pona la mana ekolo na ngate na ekolo ba Jean Thibault ba na fufu benga ka konto obi ka konto ça dit fufu ka konto na pena yango na olambela ba mandiko na biso ya bebe ekolo safu na biso peto bosani yango safu aza juste kaka po aniancer kaka munoko mais pona ngai ninga pena za na citron parce que mutu na mutu o alinga kale msoko bakisa moi citron na poisson na ye na soupe wana isala pe moi elengi Christian Shoga voilà on après to lo bana suka Christian Shoga nga qui plus o le ba moi quelque chose na ba fan na o ba otala yo avant tout la pona bi que tant to kolia au moins ba tumsu ba lembi hein o profiter déjà o le ba na ba fan na yo et puis na boss Jean Thibault ba otala biso merci papa na bani na pona boss Jean Thibault ba merci pour na honneur oyo pour baxis basé belé mais à honorer ngai a béni Christian Shoga bonsoir a béni Christian Shoga faut ça les locaux bossa dire droit au cœur ma boss ça dit quand j'appelle boss parce que ça na société na Eco RDC a futa rapé bae tout comme pas ko bengi sanga ipe na théâtre o ezo sala mapa na ye eza synonyme ko benga mutu boss eza nango te ceux qui bat ba mona ngo lokwa flatterie non nga bengi na ngai boss problème ya te merci na suis merci na yo pour la considération au sali au participer sous moi implice na carrière na ngai bat ba mona mo kala to tourner sur ba théâtre mais ba théâtre mususu na ba chaîne mususu eza limité mais na Eco RDC na moni vraiment retomber nango bat mususu bungisaka na bungisa bango kala ba zongeli ngai merci na boss Jean Thibault na osenga na ba travailler nyonso ba sala par Jean Thibault ba za la together ba pesa ye main forte parce que yaza musika ba bino ba travailler boza awa bo pesa main forte c'est à dire yaza na poto za mboka ba stress ya mboka moko boye mutazo luka zo tindela bino quelque chose alors bozala na bolingo même bible bino so bato bazana bolingo ba mona nzambe te c'est à dire il faut uzala na amour po botombo eloko na bino mais ce que entre vous il y a de haine na que azamuta sika il faut simba touche pour faire avancer Eco na binoté pour kimisa ba abonné pona tant mususu mutema mabe ça dure na biki yango eza congolais qui mutema beza congolais mais na biki au fur et à mesure le roi peut changer président ya sika to mais quand même ko changer na profiter pe na pesa maman Olive Lembe mbote maman bonsoir na maman Olive Lembe wana maman na biso
aza maman oyo asungi ba artiste comédien mingi biso tozwi chance wana te ya komona ye si pe sali ke ba changer régime échangé mais nazwi biso tozwi chance ya mona maman Olive te nayebi ke un jour to mona ka maman Olive mbote na maman Olive mama biso to lingaka toujours to porta kona mutema biso to abana na po batu muso bazana ba prochain maman Olive ka pona ba komia kotanga makoma maman Olive ka po ba bengisa ye aya po ba pesa ye loko mais le longa na be na pesa maman Olive après que maman Olive bonsoir na yo na pesi famille ya ex mokonzambo kanabiso papa Kabila bambo tebele merci pour la courtoisie surtout au loko ya sali na monde salamate ya ko céder au tiki ça dit remercie na papa Kabila bambo te vraiment na maman Olive lembe wana mère na maman sociale c'est à dire na lingare trop na pesi pe mokonzambo kanabiso to ya sika papa na biso Tshisekedi Félix na moi c'est maman Denise Tshisekedi bambo tebele batu nyonso balinga Christian Shoga ba fanatique na ngai nazali nasala rasu musala mingi te par rapport ya du nazana besoin ya to bénéficier pe na musala oyo bato bazana souci lelo télé dramatique na biso ekende de l'avant toza pa naza parmi batu wana oza ke artiste comédien ta ya Congo zo ata $1000 par film. C'est-à-dire ekusala pe baninga ba bando tonga ba koma na mituka e osala bien ezatike pota mona mutuka fo sala maka mususu poso ma mutuka musalo batu bayebelo yango tezo futela o komoni cela veut dire ça pana ba fanatique na ngai na lingi bino na zana bino merci pour na Jean Chibo lisusu po abakisi susu implice nanga elubu télé réalité elubu abikolo elubu ba star c'est-à-dire l'épisode où on parlait de Christian Chouvalou, de Christian Chouga, tout bazoluka, badlandangai, c'est-à-dire merci na Jean Chibo, bande konanga balinga ngai, ngape na lingi bino, nazali, arezali, na makila, sauf que tout tournete, ona, si tu peux comme belé, mité mamabe, ezali trop, ngalo moni, et na mukolo ngalo tangi la bino ba vérité, dans le ba vérité na mission oya. Si on parlait de toi, na lo baba vérité pour na batu misusu obino bo mona bazaba moni ebele ba comédien bazaba hypocrite lo to ma molia to lo bango to liana parce que Lilo peut aussi la moto hein Christian mais ba comédien bazamité mama belia na ko lo batu nyonso te mais il y a des batu ebele bo mona ba dirigeant ba film wana je vous dis so tali bango pe na parcours na bango ya carrière baka na ba rôle moko ba nango ba ebi kana eloko mobo ba yebele nango so bobi bla artistiquement ba ti nga na okende 20 ans de carrière bato ba yebinga 20 ans de carrière nanga ya kokosa te ya solo bato ba bia mona ba demo amke akosa te ba vérité mais bato so batale nga na TV ba kokisi 20 ans liboso na ngai est-ce que ça bena loko ya lokuta dans dénoncer bango pourquoi bozo ko sabato. Merci Christian namoni bilier commis vraiment malilien pour tout profiter pour mbisa mai bonga isa moi moto bon appétit na baton sur la episode. Bon appétit à toi Patrick Tango, je t'invite aux invités à table. Bon appétit à toi Yves Mavambou, le boss de BTV. Bon appétit à toi le grand A. Bon appétit na baton sur la biso. Bon appétit à toi Fanny Katalea, Bob Molema, Verdict 24. Surtout Bob Molema, wana frère nanga aza respect moko na mona batu bazana open Bible baga l'humilité précède de la gloire, ça dure c'est lui. Ça dure merci na yo za mutema mabeto za mutema malamu, ça dit oh yamba bande kono bien Bob Molema. Merci à toi ma maman hein, Fanny Katale ya Mamisa Chama. Mamisa Chama Chiboba. Des gros bisous à toi maman. Bon appétit na maintenant ce la biso to liana ntara bilia balia kaka. Tisto na moni pe to zana ndiko na biso azana na gauche nanga na ebite soko pour na ebite soko za invité na du jour to ndenge nini. Pour na yebi que na elubu ya ba star ou invité ki ba camarade na yo na ebite lelo to liana banani to ndenge. Zana Peggy Walungwa. Peggy Walungwa za l'un de vos techniciens. Il y a Eco RDC na lobaki na olia na ba camarade te na olia na ba technicien ya Eco RDC ba jomusuku na zui na ni Suzuki na benga Suzuki aza mwa malade na baki to lia parce que baza bato ba soki bango te bino bozate biso pe ba oyo tokoki kozala te po bango ne basalaka ke image totale na télévision, c'est-à-dire faut qu'on aura bango ne ba réalisateur ya makambo.
c'est-à-dire on a qui Walungwa, mon frère, métis noir, c'est-à-dire métis noir. Yaka to vanda to lien ensemble ndenge ya bato belé balinga ba Walungwa te ba ka pegi Walungwa yeyo, c'est-à-dire boss Jean Thibault pegi Walungwa to zana to vandi to lia pe na ba cameraman Eco RDC pour tous lia pe na ensemble en calme, c'est-à-dire moi yango na quoi. OK, merci. Moi qui nous dis quoi, ndenge za na Balia kaka. Voilà. Beaucoup de écoutes. Non. Banda ndo soka oska ndoto mobimbo to nini. Banda tellement. Non mais il faut bien laver le bain. Ah ben oui, ah mais oui. Kati. Sana ukati be. Amtaba be. Kama lamu, masanga wenchu. Non non mais. Bon appétit, bon appétit. Nous l'avons à 4 heures, mon pour tenir 4 heures. Voilà. Bon appétit à tous. Bon appétit. Mais la table là, elle est petite. Hein. Je ne sais pas comment placer. Bien, on va le faire là, exactement. Attends, Vraiment tout le monde. Bon, c'est bon de Bakata. Bon appétit. Hein. Mita Lutete, Patrick Tango, Balia à Kaka, Merlin, le roi Merlin, Balia à Kaka. Comment ici? Azande boy. Ça basende.
Sinon, ça va, c'est comme la thème déjà en sucre, bata. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette très belle émission et Lubuya Bikolo. Binomon Bomoni vraiment n'engue lié vraiment un artiste Nabiso, Christian Shoga, Bomoni n'engue lié vraiment un invité Nabiso, Peggy et Walungwa, voilà, artiste. Mot de la fin nayo par rapport à l'émission Nabiso ya lelo et Lubuya Bikolo nini okolo bana ba fan nayo na batien so bota la biso et puis quelques dédicaces na bawe yayo. Ouais, pour la fin d'angai d'ailleurs na lobaki pour na bango. Merci na bango ka 8 ans Rolanda ngai. Pour la plupart des gens disent que non, papa tu parles bien. Osaka, obanga raté, oloba pena ba vérité. C'est ça, c'est un homme. Ngaza biso zana biso elubo ekolo yango yo na sali yango. Pour venir basani yango bo mona. Surtout il y a artiste vraiment la monde qui a petit qui a des pena miku après d'aller voilà ça dure bon et bon il y a papa Peggy bon Peggy tayo mo sa na lemboli na nini quoi ngisili ça veut dire que ouais ça veut dire que tozo loboko sali mutakuka nyoso azate Sephora bialu sepeti na ngai Judith gona na mboko za kuna bafena na makangile l'état président Chims Kabengele encore une fois Jean Chiboboa merci encore ngalo c'est plaka ndemuto obenga moi Chiboboa d'ailleurs moi na même mondeti bana potone ba buda Christopher, oui papa, ouais, je vais te laver. Laver, c'est-à-dire Chibobo. C'est-à-dire le roi moi pour toi boudé. Jean Chiboboa, Bambo tenu belé. Na États-Unis na moni akitisi la mata amatakani et tata kra Nana Soukali bato belé ba ebi Nana Soukali za danser za kala ya wenge Nana Soukali sert na ngai Bambo te belé États-Unis na moni bongo. Issa Congo TV ya sert na biso Pamela Azevedo courage na yo na bi ke si ma maman na de Grachou Chloé Bambote belé na pesi mbote na Précieux Boaki Bambote belé na bosani nani bat baleke belé bat Afrique du Sud oncle nanga propre Alili Abdul de Cape Town Bambote belé na Chamamba na Jobour wana les patrons boss Chamamba Bambote na yo Kodamboka na Cape Town kuna na Woodstock
na koda mboka on anoyu info kapa bambote belé Didier Chombo Chamamba na Jobu wana info kapa na Cape Town oncle nanga Ousmane Papidar Kiki KMB de Paris batutu masa nanga maître Rezé na Cape Town bambote belé na batutu yangai na pona sukisa non. Ok, merci. Là, c'était votre artiste. Hey, Maman Biomba. Ah, okay. Maman Biomba, faculté de la SAP, on a maman la biso. On a tika la biso, Maman Biomba, faculté de la SAP. On a maman, oh, a songi biso trop. Nathalie Kalanji, Mobala, moi, c'est mon thème à Bill Clinton. Biemé Okuka. Bonsoir, mère. Biemé Okuka. Bible. Akangit, Mokonza Tirki. Kalaming, t'es aux appels à Tirki, on te bet à tour. On a promettre les cambos, on a réalisé. Surtout, bah, voyage, on a réalisé. C'est-à-dire, tout ça, tout ça selfie na compte ya Eco, ba mon akino na zozala wana le 9 mai au anniversaire à Christian Shoga. Yo botami le 5 Miss Mongo botami le 5 mai ngala botami le 9 mai a mukolo nanga ya ba mois na ndenga ba mois. Il y a 4 jours. Na sona vienne et puis na ndenga ba année. C'est-à-dire Miss Mongo, il y a botami le 5 ngai le 9 mai. Alors bata Brazzaville ne ba invité nga ba bi Christian Shoga. Faut fêter na Brazzaville grâce à Erika Glenn. Na France abi ngai Christian Shoga lokwa nga na botami la Brazzavilloise Erika Glenn. Abi Christian Shoga lokwa ya botama les 10. Ya botami les 10. Ya botami les 10 abi tokuta na Brazzaville, c'est-à-dire nga na okene Brazzaville, tokuta na kuna to fêter ma invité pe Micho. Abi Micho Bozo aya kolambela ye elubu avec magia chakamadesu. C'est-à-dire Fatou Miracle, Ansuluzolo, Igor 2 ministres, Douche Kapanga, Bamasa tout, Venanga Caleb Tukebana, Devos Musoba, Ali Sala, Gabi Kiwaka, Batu tout oyo tozana bana groupe évangile c'est Igets et Ukola, Obana Poto, Mimi en Kamenatika qui en Afrique d'ici dans Johannesburg, Misune na bossa ba kombo na bango, Misu ya basi ba kuna na bossa kombo na bango. Merci na yo Miss Mongo. La plus belle femme, c'est-à-dire elle est très jolie, elle est mignonne, c'est-à-dire elle parle bien. Merci beaucoup. Là, c'était votre artiste Christian Shoga. C'en est fini pour aujourd'hui. Un grand merci à l'équipe technique, à la grande équipe technique. Là, je vois Verdict 24 mise au point. Et pourquoi pas à toi, Peggy. Peggy, voilà, Walunga, voilà, Peggy Walunga. Un grand merci à toi, Bob Molema, le suprême. Hein, on ne tombera jamais. Un grand merci aussi à toi, Fanny Catalé, à Nora Kalange, à toute la famille des CORDC Presse, Maryse, et pourquoi pas au boss Jean Chibochiboa. Et pourquoi pas na Batunio surtout Oyo. Bazo continue vraiment à soutenir la Miss Mongo. C'était un grand plaisir pour moi. Il y a quoi que vous avez vraiment wana pour na kolanda émission. Nabino et Loubi Abastar du début à la fin. Nganabino Koutani prochainement, toujours avec le même plaisir. Bye.